Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Boa noite, boa noite, boa noite, Libota na Nzambe. Boa noite, boa noite, boa noite. Na Pessiba na Nzambe Nyonso Mbote, estou a saudar todos irmãos em Cristo, estou a saudar toda a minha família. Em nome de Jesus Cristo, estou a saudar o povo de Deus. Estou a saudar o povo de Deus em nome de Jesus Cristo. Muito boa noite, a paz do Senhor, que esteja sempre conosco, a paz do Senhor. Shalom, shalom, shalom. Libota na Nzambe, shalom, shalom ba na Nzambe. Shalom, shalom. Naeko pesa mbote na libota na Nzambe na ba na Nzambe nyonso. O wapi tokutami na tangu oyo na Facebook Evangeliste Maku. Naepesa mbote mingi na biso nyonso o tokutami na tangu oyo na présence na Nzambe. Naekoloba bonsoir, bonsoir. Naekoloba bonsoir, bonsoir. Nzambe asala biso vraiment bolamu ebele. Naekopesa mbote na bana Nzambe nyonso o tokutami wana pona gloire ya Nzambe. Nzambe aza tellement malamu, Nzambe alingi biso mingi. Yango naekoloba bonsoir. Tokomi na tango oyo toza na Facebook Evangeliste Maku epai wapi oyo tosanganaka pona gloire ya Nzambe. Ya mwasi papa bengela biso mama na ngambu wana, bengela biso lobake toza wana. Loba mama Jolie aza wana na tangu na biso o tozala nango na Evangeliste Maku pona kokumisa lisusu Nzambe. Ya solo tozala wana po toyebisa Nzambe merci. Do benga papa, benga jeune na biso po topusa na esu tamusu banda tongo. Ozwa kitante, tamusu banda tongo. Kota bima, tamusu banda tongo. Oe tungisaki motema kaka yo yebi yango. Mena tango oyo ngana eko yebisa oke. Topusa na esu liboso na Nzambe. Na o nyonso ko tungisa biso solution nango ezaka pa Nzambe. Ata ovandi obike na olbondela sute na olobasu eloko te, oui, betela Nzambe maboko. Isa expression à motema na yo. Aplaude para o Senhor, glorifica o nome do Senhor. É a expressão do seu coração. Esteja sempre disponível a adorar o Senhor. Yangwaka likamuna ye na tango yo. Sala biso évangélisation partagée na eba ke toza ensemble, biso nyonso pona kokumisa Nzambe. Merci, merci. Na ebi ke toza na makambu ebele vraiment ya kosala, mais priorité na nyonso eza Nzambe. Priorité na nyonso eza kokumisa Nzambe. Po ye mutu azopesa biso pema na bomoi. Betela Nzambe maboko loba ke oui toza wana. Loba vraiment ke toza wana pona gloire ya Nzambe. Malgré motema eswaki, malgré balobaki, malgré basekaki na linya. Yebisa ya mwasi na gauche, yebisa na droite, sala biso évangélisation wana. Loba mama Jolie aza deja wana na ligne tokumisa Nzambe kaka pona quelques minutes. David diz: Sinto-me alegre quando me dizem que vamos na casa do Senhor. David sentia-se alegre quando diziam-lhe para ir à casa do Senhor. Enquanto que na minha parte, eu sinto-me alegre quando eu próprio sinto que tenho que ir à casa do Senhor. Sinto-me muito alegre. Não esperes que te dizem que vamos orar. Tens que estar sempre com aquela vontade de orar. É uma das coisas mais importantes que o Senhor gosta que façamos a Ele. Vamos adorar o Senhor. Eu cá neste lado, vocês lá naquele lado, ajudam-me na partilha, estou sungana na partagem, Nzambe azatel mamalamu. Ah, não na linga Nzambe. Na linga vraiment Nzambe. Ya ona lingi yo penangai, tozo aguana. O linga vraiment Nzambe, na linga ka Nzambe. Na lingi yo po linga Nzambe, totika na biso na minute mwa mukeka ya partager chaba j'aime ke toza wana. Yebisa Nzambe ke na linga ka yo Seigneur, ya ona tiki nyonso. Na kumisa po banda tongo, mutema nange swaki, mutema nange lelaki. Na ebite nini kune siko zali.
Ibanda tongo mutema nange swaki mutema nange lelaki me na comprendre ke non ekimelo nange zaka epai na yo. Solution à vie nange zaka epai na yo nakoki kolela nakoki kosala o nakoki kosala. Me Nzambe soki omonisami te. Seigneur soki olobi liloba moko te. Loba Nzambe lobela ngai. Nzambe pesanga makasi na kombo na Yesu Mesia. Partager tozala wana pona ko partager pona koyoka liloba na Nzambe. Muito obrigado a todos os irmãos que estamos juntos. Vamos adorar o nosso Deus. Deus é bom. Tokumisa Nzambe. Merci, merci pour la présence ya biso nyonso na ligne. Merci vraiment to bondeli. Seigneur to poussa ni so epai na yo koloba merci parce que oza Nzambe na solo. Lokola yo azalite yango na mitema na biso ekumisaka yo wuta tondima yo mokonzi tokumona Nzambe mosusu te pe akotikala kozala te. Tokomi na tango po yo permettre Nzambe psaume 124 lobi soki ozalaki Nzambe na biso te. Ah Yesu motema nange eza na esengo parce que kozana Nzambe na bomoi eza privilège na bomoi na biso. Nzambe yango na buto yo topusa ni susu na tongo yo esika biso nyonso tokutami toyekoloba merci epai na yo totiki tango na maboko na yo tolingi tobetelo maboko tolingi tobeta ba cri de joie Nzambe tolingi totombola sukita bokonzi na yo po obongi na yango na le 24 veya balongola ki mitole balobi ete mo santu lokola yo akozala te Jésus lelo eza ngai na ndeko na nga na ngambo wana nde tozoko prosterner liboso no koloba ete Nzambe lokola yo azali te kumbama lisusu na kombo na Yesu Mesia. Merci parce que vous Nzambe malamu. Merci pour na tango oyo. Merci Jésus parce que on doit permettre que to poussa na liboso na yo Nzambe. Toze spécialité liboso ba oyo bakutami na bisika difficile Nzambe. Bakokipe même pas koloba kombo na yo parce que ça interdit Nzambe mais bazo tambula tango nyonso na kobanga yo. Combien plus fort biso ba o Nzambe tokutami esika o toza na liberté ya kotatola kombo na yo. Nzambe yango to poussa ni koloba ke oza Nzambe na solo. Kumbama na yo na kombo na Yesu tiki tango pesi manatang na maboko na yo zala su Nzambe na biso au nom puissant de Jésus amen. To bete Nzambe maboko esika o nyonso tokutami. To banda koyembela Nzambe tozaka poto adorer Nzambe pona quelques minutes. Tozaka poto adorer Nzambe pona quelques minutes. Toyembela Nzambe yo po yebi koyemba Nzambe atala disponibilité ya motema ya mwasi Nzambe atala disponibilité ya motema papa na ngai to betela Nzambe maboko toyembela Nzambe Nzambe azavima malamu. Uyafukama ya lomba kwa tata Nzambi mwana Nzambi bukalomba kese yaya kese yaya mwana Nzambi bukalomba kese uyafukama ya lomba kwa tata Nzambi mwana Nzambi bukalomba kese yaya kese yaya mwana Nzambi bukalomba yaya zola yaya mwana Nzambi bukalomba zola yaya zola yaya mwana Nzambi bukalomba zola Buyafukama ya lomba kwa tata Nzambi mwana Nzambi bukalomba zola ya kese ya mwana lomba ajaliko ya makolo ezana nzela ajaliko ya mwana Nzambe ajaliko ya makolo ezana oh Yesu akomi nanu te bandeko esi balembi ajaliko ya bandeko toyembela ajaliko ya bocha milolo mwana Nzambe jaliko ya makolo ezana nzela oh Yesu akomi nanu te libota esi tolembi ajaliko ya bandeko toyembela ajaliko ya mwana Nzambe ajaliko ya makolo ezana nzela oh nzila zulu etukwendila bamama nzila zulu etukwendila bamama nzila zulu etukwendila bamama nzila zulu etukwendila bamama nzila zulu
etukwendi la bama, nzila zulwe, iweti kwendi la bama, nzila zulu eti kwendi la bilenge, nzila zulu eti kwendi la bapapa, nzila zulu eti kwendi la bamama, nzila zulu eti kwendi la eba mama, nzila zulu eti kwendi la bamama, ajaliko ya mwana nzambe, ajaliko ya lweza nanzela, jaliko ya mwana nzambe, ajaliko ya makolo enzala. Oh, à la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, Jésus a payé. À la croix de Golgotha, il a payé. Oh, Jésus-Christ a tout payé. Il a payé. À la croix de Golgotha, oh, Jésus a tout payé. Il a payé. Jésus a tout payé, oh. Mon rédempteur a tout payé, il a payé. Mon papa a tout payé, oh. Otobeta maboko na oyeba ona bajem. Oh, à la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, Toto Tchabajem. A tout payé, il a payé. Mon papa a tout payé, oh. Oh, regarde-moi, je vais crier pour la gloire de Dieu. Oh, Jésus a tout payé, oh. Oh, regarde-moi, je vais crier pour la gloire de Dieu. Oh, Jésus a tout payé, oh. À Golgotha, Jésus a payé, il a payé. À Golgotha, Jésus a payé, oh. Oh, regardez-moi, je vais danser, oh. Jésus a payé, oh. Oh, regardez-moi, je vais sauter pour la gloire de Dieu, oh. Jésus a tout payé, oh. Oh, il a reçu les noms, au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms, au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Il a reçu les noms, au-dessus de tous. Oh, Jésus, il a reçu les noms, au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Tout genou fléchira lorsque Karanengo Zoembera Nzamazo Salabikamwa. Au-dessus de tous les noms. Nous te proclamons roi, au-dessus de tous les rois. Nous te proclamons roi, au-dessus de tous les rois. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Tout genou fléchira lorsque parleront de l'agneau. Il a reçu. Il a reçu les noms. Nalinga nzambe zo esengo wana ata muteme zo swa zo esengo tele makumisa ye tozaka poto kumisa ye no aza nzambe na yo bosana douleur bosana sango wana. Oh, nous te proclamons roi au-dessus de tous les rois. Nous te proclamons roi au-dessus de tous les rois. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Tout genou fléchira lorsque parleront de l'agneau. Il a reçu. Salomon a dit na obina nzambe. Au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Tout genou fléchira lorsque parleront. Oh, nous te proclamons roi au-dessus de tous les rois. Nous te proclamons roi au-dessus de tous les rois. Tout genou fléchira lorsque parleront d'Emmanuel. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Il a reçu. Ah, yende nzamba tangu ifwene. Si les noms, au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsque parleront de Jésus. Tout genou fléchira.
Oh, Dieu va faire encore, Dieu va faire. Oh, Dieu va faire encore. Oh, Dieu va nous bénir, Dieu va nous bénir. Oh, Dieu va nous exaucer, Dieu va nous exaucer. Alléluia. Il guérit les maladies, ressuscite des morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Encore, Dieu va faire encore les miracles, encore les prodiges. Dieu va faire, oh, Dieu va faire encore. Tenzamba kosalela yo, Seigneur va opérer milagre. Alléluia. Il guérit les maladies, ressuscite des morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Dieu va faire les miracles, les prodiges. Dieu va faire, oh, Dieu vai fazer mais, Deus vai fazer mais, Deus vai fazer mais, Deus vai fazer mais. Aleluia. Ele cura os doentes, ressuscita os mortos. E todo poderoso nunca mudará. Deus vai fazer os milagres, Deus vai fazer mais. Aleluia. Ele cura os doentes, ressuscita os mortos. E todo poderoso nunca mudará. Deus vai fazer encore. Diz, Deus vai fazer. Oh, Deus vai nous bénir. Alléluia. Il guérit les maladies, ressuscite des morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Deus vai fazer os milagres. Deus vai fazer. Naikoloba na biso tozokumisa ka nzambe. Te tota la position tokutamina ngote. Tota la situation wana te tota la ka nzamba lobi ke to leka na l'autre bord. Do ya lobi to leka na l'autre bord. Lokola ya lobi to leka na l'autre bord. C'est que ya zana biso malgré ba tempête, azana biso. Ya wana to leka ka na l'autre bord. Tota la tempête te o lobi likambo wana za nzambe. Il y a le but de à l'autre bord. Et au Deus qui dit qu'il va nous passer de l'autre lado. Como ele diz que vamos passar do outro lado, quer dizer, nós temos a certeza que passaremos do outro lado. Porque quem declarou aquela palavra não é filho do homem para mentir, mas sim é o Senhor dos exércitos. É aquele que nunca foi vencido. Então levanta, tenha ânimo, tenha boa coragem. Como o Senhor disse a Josué, levanta-te, tenha bom ânimo. Porque você que fará entrar esse povo na terra prometida. Então tenha bom ânimo, porque você é que fará que haja a coroa dentro da sua família. Você que fará que haja a coroa dentro daquela família que está sempre a chorar. Então vamos levantar to telema to ebisanzambe, to kumisanzambe. Ya lobi to le kanangambo mosusu akosa kate. Oui, na ebi ke tan tozo le kanangambo wana ba turbulence ezali. Na ebi ke tan tozo le kanangambo wana ba nzube ezali. Mais sengo na biso po nzambe nde mutalobi to le kanangambo mosusu. Yende muto ayebi lo lenga zo tambwisa biso. Ah, to s'accrocher na nzambe. To s'accrocher na nzambe. To s'accrocher na nzambe. Yende ayebi ndenga zo l'exception ya moi si papa. Telema kumisa nzambe loba tie Seigneur yo yebi malgré motema na ngezo swa malgré bazo loba malgré bazo seka nzambe yo yebi si bango bazo loba ke azar ki noir te menga na yebi ke azaka kanzambe na ngai non aza nzambe na ngai azala juif azala mungala muzombo te wana etali ngai te elonga na yebi kaka non amataki na ikulusu mpo na ngai amataki na ikulusu mpo na yo non oza na esengo wana telema te longola pense wana boyi yango loba na boyi pense wana négative na boyi na telemi Jésus yango bakamwa po ani nazokumisa ye est-ce que moi je les ai un problème te nayebi te menzamba ye te nayebi ye par la foi na ndima te nasantaka ye na motema nanga non nzambe libota ya mako yebiki yo oza nzambe na biso si oza nzambe ya libota na ngai Jésus
Nzambe sa yo biso tozache. Tiens, soki toza na bomo eza pona yo za Nzambe Jésus po yo lingi Jésus. Seigneur, même inazo kati na kati ya l'ombre vallée de la mort, mais eza yo ndo tombolaka. Seigneur, yo topesa biso loboko. Ozopesa ndeko na nga loboko na tango Jésus yango nazokumisa yo. Nzambe ozopesa biso loboko ozokatisa biso na ngambo mosusu. Tala raison na kanga makana yo Jésus. Tozaki na kati ya molili Jésus. Epe na mona ke banda eko eka mokonzi. Seigneur, okutani na libota na ngai Jésus. Okutanaki na mobali na ngai Jésus. Seigneur, atika nyonso pona yo. Po amonaki ba prophète o basalaki eloko moko te. Libota na ngai monaki ba prophète basalaki eloko te. Mais tant tomonaki yo. Et j'ai crié avec joie. Au nom de Jésus. Jésus de la croix. Ah, nalinga ensemble. Il est de défi. Situation moko te lekelie. Zwe sengo. Hi mete la me. Oh, apesi oloboko kangama na ye. Non, nalinga ensemble. Il mettait la main, Jésus. Oh, sans yo tangu mabote telemaki, Psaume 124, Jésus. Na lingaka yo Nzambe. Libota nange lingaka yo. Mobali nanga lingaka yo, Jésus. Ba nangai ba lingaka yo. Ya mwasi na ngambo wana lingaka yo. Papa lingaka yo. Batu balobi ete tika na Nzamba ngotala makambo oyo. Tala situation oyo. Te koyoka bango te kotika te. Aza Nzambe na yo. Aza Nzambe na yo abongwani te. Akozonga nga na zonzima yango. Ekokokisama. Ekokokisama na bomo ina yo solution ekozwama. C'est comme de Jésus. Jésus de la croix. Ah, c'est mon langage. Jésus pour na yebi au Seigneur. Nzambe pesa loboko na libota moko na tango. Pesa loboko nona ya mwasi moko na papa moko. Ayo nde secours na biso Jésus. Nzambe pesa loboko na yo. Papa moko abima na situation wana. Mama moko abima na situation wana. Elenge moko abima na situation wana. Oh Nzambe tozomona ke toza barricade. Nzambe tozomona ke toza barricade mais yondo za Nzambe Jésus. Yondo za Nzambe mosusu lokola yo azali te yondo za Nzambe na solo. Jésus tika ete nzela asike fongwama Esaïe 43 obioko fongola nzela mosusu Seigneur. Obioko fongola nzela asike mutu na aleka te. Libonde nanga na butu alelo nzela asike banda ko fongwama. Pota wane kauka singa wane kata na maya misu wane kauka. Nzambe sekisa ya mwasi sekisa papa sekisa jeune fille na biso sekisa jeune garçon na biso. Nzambe pesa solution mon Dieu mon roi Seigneur. Nzambe tango nyonso batu bapusa na tepai na yo lobi elongi na biso koma ka rayonner de joie. Yango eza libondeli nanga. Yango eza libondeli nanga elonga ya mwasi eseka. Nzambe ngenga elonga ya papa ngenga elonga libota na ngai engenga Jésus na kombo na Yesu Mesia poza Nzambe na solo. Nani akokani na yo? Kinela esiko zali. Oh moyo ba mama moyo. Oh moyo Dinenge moyo kamilele. Nzambe akana posa mitema na biso. Ba papa moyo. Oh moyo ba mama moyo. Pesa motema epai na Nzambe loba Nzambe limbisa ngai uta tongo etanaki. Nzambe na lobaki o efongolaki porte. Na lobaki o esepelisaki yo te Jésus. Na tango na comprendre Nzambe na mikitisi na se a trône de grâce. Nzambe libota na ngai ye na se a trône ya mawa na se na se a trône ya miséricorde. Nzambe na trône ya justice tokoki te Nzambe. Ndeko na ngai ye na trône ya mawa Seigneur yoka biso mawa na otolobaki tosalaki. Mawa na yo Nzambe emonisama Seigneur zwa lisusu place na mitema na biso Jésus. Limbisa papa sokola biso na makila na yo. Ndima biso Nzambe na présence na yo mokonzi. Ndima libota na ngai ndima libota ndeko na ngai na présence na yo Jésus. Mawa na yo emonisa mon nom puissant de Jésus. Utalola te pona kola te za bien. Koyembe za bien. Kosaila Nzambe za bien. Mais ko bongo la motema. Koyamba Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Yangwana Nzamba za nango posa epai na ngai na yo.
donc mitema na biso nzambe aza nango posa topesa yango mpa ya nzambe tozala lokola argile na maboko ya potier nzambe amema biso asala apesa biso forme nzambe apesa motema ya ngai na yo forme na kombo na Yesu. Oh moyo bili nakoyeba ke tozobeta maboko tant tozotia bageme tant tozopartage nakoyeba ke toza ensemble. Vamos applaudir. Si bagrade na biso naza diacre naza pasteur naza évangéliste o naza ancien protocole yango te ekosala tomona nzambe yango te kosala tomona nzambe mitema na biso no linga ndeko na yo limbisa mobali na yo limbisa mwasi limbisa bana limbisa voisin limbisa libota tika ete nzambe azwa esika na kombo na Yesu kosala teke motema na yo ezala armazin ya kobombaka baproblème ya kobombaka bato na kati non tika motema na yo epesa nzambe lokumu na kombo na Yesu. Te ato te akakoleka bato nyonso yango te kokotisa lola ato lambaka koleka bango nyonso te yango te se mitema na biso tobongola yango masiya azuwe esika moyo bapapa moyo tofongola na psaume 150 verset 6 tofongola na psaume 150 verset 6. Vamos abrir o livro, a Bíblia, no Salmos 150. Salmos 150. Tofongola mokanda na nzambe na psaume 150. Tofongola mokanda na nzambe na psaume 150 na verset 6. Vamos abrir o livro, a Bíblia, no Salmos 150, versículo 6. Lá a Bíblia diz-nos o seguinte. Psalm 150, verset 6, Bíblia Lobina Bissona Tang na português. Tudo quanto tem folgo, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. O nyonso azana pema akumisa nzambe. Nzamba talite kozobela. Nzamba talite kozana ba problème. Eza verbe moko obligé. Pona ngai na yo. Nzamba talite ke baloba ki baseka ki basali non. Nzamba talite kozwa ki réponse ki résultat moko ya négatif atali yango te. Alobika comme ngai na yo toza na pema toza obligé à kokumisa ye. Donc toza obligé à koloba ke nzambe merci nzamba lingaka bongo. Abikisaki du lepre bakei moko azonga ki asala ki nzambe bien. To lingaka ngai na yo lelo tozala moko ya badi lepre oyo azongaki toyokoloba nzambe merci nzambe merci. Jérémie alobi potala ngai ezowumela mpona nini ezokauka te nayebi te yo na butu ya lelo na ntongo ya lelo nini oyo ezokauka te pa Jérémie ezalaki pota nayebi te koza situation nini na vi na yo. Mais David alobi même si azo traverser na l'ombre à vallée de la mort abina obanga te pona yebike nzamba azozelanga na ngambu wana abina kozinda te pona yebike na ngambu wana nzamba azozelanga ezala yo na kombo na Yesu Mesia ezala ngai ezala biso na kombo na Yesu Mesia. David abina obanga te malgré pote ezokauka te malgré molili ezingeli David abina kobanga te pona yebike na portugais balobaka su avara yuse okanjado na psaume 23 wana obiska David alobi na kobanga te pona yebike roulette na yo na yebolo bango te na français abi yango ezoko sécuriser ngai. Donc comme olobi ka ketoleka na ngambo mosusu comme yo lobi ka o azana pema sengela kumisa yo nzambe ngala zo kumisa yo pona yebike yondo pesi pema na yebike yonde oko permettre te ke ba iniba beta maboko non yebisa nzambe. Et ça verbe obligé. Yango na bito poussa na ko adorer nzambe ko baka nzambe merci. Et ça signe reconnaissance. Malgré les boumezo soit nzambe na bi merci pour yoza médecins sans frontières. Nzambe malgré turbulence na bana na bi nzambe merci pour yondo pesi ngai bana mokonzi. Bana bazaba flèche yondo pesi nga bango nzambe tala bana na ngai.
malgré libala ba turbulence ezo sala ndeti te na binzambe yondo lobaki ke esengeli eza malamu te muto azala ye moko longola ki mwasi na mopanzi ya mobali papa balongola ya mwasi na mopanzi no ya mwasi balongola yo na mopanzi ya papa Seigneur tala libala na ngai nzambe tala turbulence Seigneur yo lobi makolo nyonso ezokende mpo na sango malamu epambwama Jésus soki makolo na nga lelo eza na mbeto hôpital soki makolo na nga lelo ezokende ntango nyonso basimbaka badokter bakomisi nzoto na ngai lokola pharmacie nzambe maloba na yo ezokokisama te mpo yo lobi makolo ezokende mpo na sango malamu epambwama obi bopambwama à tous égards nazosouhaite boprospérer à tous égards Seigneur sikoyo na position oyo nazali estce naza prospère nzambe estce liloba no ezokokisama donc yo pusanaka epai na nzambe kaka na maloba na ye pusanaka epai na nzambe na maloba na ye olobi na Jérémie obi tango tozolala ozobongisa ba projet ya bonheur nzambe siko bonheur yango nazopalpe yango bien nazopalpe yango te eza visible to eza invisible nzambe soki eza invisible Seigneur ekoma visible na palpe yango au nom de Jésus te pusana ko adorer nzambe pusana ko adorer nzambe loba na nzambe te Seigneur nalingaka yo nalingako mpo nayebi koza nzambe ya toute possibilité toute capacité na ndima yo Seigneur nakangama na yo oza nzambe malamu yango wana yembela eloba il est bon de louer Dieu il est bon d'adorer Dieu il est bon de louer Dieu yalinga bongo totombola kiti ya bokonzi na ye alinga bongo tobwakile ba fleur il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Oh, louons-le. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Ete ke so sala nzambe tempête ke zala te koza nango me nzambe abi boleka na nga mosusu abi mai ekodindisa bino te moto ekozikisa bino te oyoki yango ntango tempête ekoseleve ntango va ekosouffle te non mpo ye aza nzambe na ngai oui tombola eka ebelela ye Tondjela Invoqué ye kolemba te nzambe azolekisa yo na ngambo mosusu kolemba te louole te koyokela bango mpe jaloux te mpo na nini kaka nga te kotuna question wana te kotuna yango te nzambe ayebaki nzambe ayebi kotuna question wana te ekosala yo motema pasi nzambe abi kotika te ke motema na yo ezala na mawa kotika te motema no ezala perturbe ata moto alingi yo te Jésus Yesu na ekulusu abi papa po anyo otiki ngai ayebaki ntango nyonso aza na papa abi non yo lataki nzoto po ete omema masumu yango wana natiki yo omema masumu ya libota mobima yango wana natiki yo nazozelo na ngambo mosusu nazotala kaka mission natindelaki okokisa yango non nzambe atinda yo na mission kolemba te atiki yo tazaka na ngambo mosu azotala yo ka ndenge ozomarche nzambe azotala ka ndenge ozomarche anaotala ka persévérance ya Jésus te marche ezala toujours persévérant nzambe aza na biso moko azoluka bana yo ozoluka nini age ya ménopause elekaki deja Sara lekaki deja ménopause me nzambe asala ebikamwa bo mpo na ngai na yo aza nzambe tobelela ye na butu alelo belela ye te tonjela yango alobi na Jean alobi kotika te ki motema no etungisama il est bon de louer Dieu. Amen. Nzamba za malamu, nzamba malamu.
ya solo na sepeli tozaki na présence na nzambe bien sûr toza na présence ya nzambe bien sûr donc toza na présence ya nzambe na yebi ke bible lobi ba nyonso bapusanaka liboso na ba nyonso balolaka elongi na bango epai na yebi bazalaka rayonner de joie libonde na nga na butu lelo o nzambe a marqué différence molili ekotika molili ti alobi yango na mukanda na Esaïe alobi ete telema pengenga parce que lumière na yo emonisami non yo zala toujours na espoir zala na assurance wana pa ya nzambe lobaki nzambe o alobi o nyonso aza na pema akumisa ye seigneur nga na kumisi yo nzambe nga na kumisi yo na kokisi yo eza liloba na yo seigneur guérison miracle lipambo libana libala kimia yo muto yebi tango nini oyo okokisa ngo na bomoi nanga me nga devoir na nga na sali yango po olobi na ngai ke o nyonso aza na pema na comprendre ke ngai na kutami na pema ndeko na ngai ya comprendre ke yo kutami na pema nzambe biso to kokisi o ezalaki devoir opesi biso na sima na tango mokonzi eza mosala na yo Saint Esprit na yebi ke yo ndozo sala mosala papa biso to telemi kaka na se a trône kozela nzambe to mona gloire na yo tolingi to mona gloire na yo ndeko na ngai lingo mona gloire na yo papa ya mwasi balingi ba mona gloire na yo bana balingi ba mona gloire na yo biso to sangani tolingi to mona gloire na yo nzambe parce que biso to sali oyo lobaki nzambe to sali oyo lingaki seigneur to pusani na présence na yo nzambe to mitiki epai na yo na sima na tango to témoigner kombo na yo po na gloire na yo Jésus butu ezala butu ya miracle mokonzi nzambe mona libota na yo papa mona libota na yo papa mona libota na yo loboko na yo gravé biso encore mokonzi loboko na yo gravé biso encore nzambe tobika ba surnaturel pour na gloire na yo merci mon Dieu mon roi na linga psaume 124 mokonzi na nkembo biso ki ozalaki nzambe na biso te uta tongo etanaki uta tokomi na tangu oyo na seconde na minute oyo tolobi merci nzambe po to comprendre ke yo ndoza nzambe na biso tomitiki na maboko na yo mokonzi tolobi merci po yo ozosala bikamwa na ba prison na ba hôpital na ba partout bisika bazoluka yo nzambe yo ozomonisama na banzela Seigneur pouvoir parce que nous avons providentiel mon continent Kembo et qui me lo ba juste ezali yo nzambe yango biso buto yo tongo yo tozana nzambe mosusu te kino yo kozonga kaka yo Emmanuel nzambe kati ya mabota na biso yango wana na kombo na Yesu lokola moto moko tobeti maboko tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus kumbama lisusu merci nzambe asala biso bolamu ebele tango nzambe ako permettre tokutama lisusu na bonne santé na pema tokozanga te kokumisa ye merci et bye bye.